Bonsoir à toutes, bonsoir à tous et bienvenue sur Eurotech Télévision dans le Congo en marche. Bande Kobalandi, Mbote Nabino Bisika, Nyonso Bosangani, Mokili Mobimba, Pona Rolanda, Emission Nabiso, le Congo en marche. Bandeko, Tozali Awa, na sujet moko. Namwalelo, Boyebi que na kati ya Congo, Bengisaki, un certain nombre d'ambassadeurs, au Bazalaki na mission. Na Libanda, Yamboka, entre autres, Monsieur Didier Bin Ramazani. Oyazala qui représentant ya Congo, na Mboka ya Japon, tout précisément na Tokyo. Mais Ndeko Oyo, Azaki diplomate en remplacement na ambassadeur Oazaki wana Liboso, donc Azala qui ndenge babenganakin, ambassadeur AI. Alors, Ramazani Bin Kitima, ancien ambassadeur de la RDC au Japon, est aux arrêts. Il a été arrêté le mercredi 8 janvier 2000 au bâtiment du ministère des Affaires étrangères après avoir agressé physiquement, avec intention de nuire et causer du tort, l'ambassadeur Kiloufia Kanfwa, directeur de cabinet de la ministre des Affaires étrangères, Madame Marie Toumba Nzenza, en présence de plusieurs témoins. Bandeko Naganti Bolandaki, un petit peu Nenge ambassadeur Oyo, Pesa qui est responsabilité et diplomatie na Katiamboka ya Japon, Ndeko Oyo a commis ça qui bloque à l'État. Et comment qu'il aura y a tata naye et comment qu'il aura héritage y a koko naye abandi kote kabamituka abandi kote kabakiti abandi kote kabamesa nyonso obachaki na disposition naye pour la musala ya ambassade etambola malamu ya koma yotekango yomona to babandi kobalandi ete Bakuluna en cravate bazali ebele na Congo. Bakuluna en cravate bazali ebele autour ya Kabila. Bakuluna en cravate o batambola kala ba Mercedes biso kanti bazaba to mayele, bazaba universitaire, bazali ba licencié, bazali ba docteur, mais batwana bazali bakuluna. Bino mo monaka makambo ele kana kenga kati ndenge basa sa ba milongo lokwa bana mike, bazo ke zo rasu ya kolia. Bazokende kozwa bazali kotumba banyama libanda na kati ya jardin bazali kobina na misuni ya soso donc mpo na ye finalité ezalaki kaka alia soso alia jigo on dirait aliaka yango epai na ye te mais bato wana baza balicencié bazali na ba diplôme minene minene bazali ba professeur na université bazali ba médecin bipai na bipai bafanda awa na poto baza na baexperience metan bakomi na Kinshasa Kabila mutu oyo akota Kinshasa na bote ya mbula oyo akota Kinshasa makolungulu oyo akota Kinshasa na sokoto ya basoda me Kabila wana mutu atya bango a genoux bomona yango donc je ne peux plus rappeler ce qui se passe na Kingati puisque biso nyonso tonanaona na ba image ndenge nini eleka na Kingati mais pona kozonga na ndeko oyo Didier Bin Ramazani oyo azalaki ambassadeur ya Congo na Japon bandeko balandi ndeko wana ateka biloko ya leta na ndenge ya sekite. Alors, nalingi na rappeler loko moko bandeko oyo bazali kolanda Eurotech Télévision tobetaki masolo ya ba ambassadeur oyo bazwaka mbongo ya ba passeport mbongo ya ba extrait d'acte de naissance ba mbongo ya ba jugement supplétif ba mbongo ya ba document nyonso oyo tozala nango posa na ambassade mais mbongo wana ekoma ya ba on a évité soki ba corps nini bazala nango na Kinshasa mpona ba mbongo wana ekoma na Kinshasa puisque na Kinshasa elo ekoma na Kinshasa ezali mbongo te mais ba liste nde komaka c'est-à-dire que ndeko azwi mbongo awa atindi liste na Kinshasa bosala ba passeport mais mkonozo mbongo na otinda alors que biso awa surtout awa na France kuna na Belgique et pa yo zali na Londres et pa yo zali na Espagne ozali na Italie ozali na Allemagne bopesa ka ba 250 270 dollars pour na ba passeport na bino ezala établi en bonne et due forme mais batwana batinda ba papier a pamba
Alors ndeko wana azaki ambassadeur na mboka ya Tokyo, ndeko wana ateki immeuble mobimba ya l'état oba pesa kiye po ezala le roi bâtiment moko administratif po na basali ambassade. Il y avait pas que lui hein, na famille na ye, mais il y avait ba diplomate nyonso oba zaki na Tokyo, oba za osala na kati ya mboka Tokyo, mingi bazaki loje wana. Kamata bâtiment na teka yango. Alors, bâtiment oyo ba bengi yango maison du Congo, ezali ko abrité batu nyonso oyo ezali ba administratif ya ya kat ambassade na Tokyo. Alors, na ebité pouvoir nini de kwana zaki nango, na ebité ba acte de propriété nini azwaki yango wapi po azana na kilo ya okenote ka ambassade. Et puis tango makambo wana ekomaki na matoyi ya bakonzi na Kinshasa, tout précisément na kati ya matoyi ya mama Marie Toumba Nzenza ou azali actuellement ministre affaires étrangères à l'Obino, et l'ambassadeur batindie il faut azala modèle, il faut azala éthique, il faut azala mutu moko oyo azali ko tambola na bosembo na ko banga mibeko. Alors état de droit et kamati ndeko wana, et kamati ndeko wana tant ba constater vraiment que non ndeko wana ateki biloko à l'état. Et donc, bah, comme les lettres à l'Iboso, Azon à Kinshasa, a eu peut-être l'explication, Ndeko a quitté. Bah, Pessi Maloba, na ministre, a comme deuxième lettre, pour être Ndeko wana, a eu pour répondre, na ba charge aux ako pesé sur lui, sur le, la vente, ya Ndako ya l'État, na kati ya mboka Tokyo, Ndeko wana se manifeste te. Et le roi Bango ba Kabili ba kantsaka donc que Kabili mutazo commander na kingakati, que Kabila mutatinda bango mingi bazali banda ndeko, bazali soit bandeko ya mwasi na ye, soit bandeko ya ye Kabila, soit ba camarade na ye, soit batu oyo bayebay na bango, soit batu oyo bazali recommander auprès na ye. Donc c'est pour saison pour laquelle ceux qui na kati ya diaspora ambassadeur ali mbongo a senketa na ete, puisque ayebi que non Parlement Isaïa Bango, Sénat Isaïa Bango, gouverneur Isaïa Bango, donc ba poste clé nyonso na kata ministère Isaïa Bango muta ko enquêter azalité. Mais éviter que diaspora ezana ngambo affaires étrangères ezali na ngambo ya cash. Alors maman ana alobakate bisou mon maman za fatigué ne boba ande za na ko za na 75 ans ou bien 80 ans, mais facha sa libo po ni a bengé la bisou mutaza fatigué a tiena na diplomatie, mais ko sala nini na kata de sport za na ba problème belé ba passeport ba mbon eliama izonga te a wo poza passeport, il faut tambola, il faut ba, donc tout ça ridicule na kata ba ambassade na bisou moko. Mais tant maman na a yoki lika mwana a tindi sous troisième lettre. Abi Didier, il faut ya au répondre na ba charge oyo ba fundelio na Tokyo, puisque pétition salamaki na mboka ya Tokyo. Na bandeko o bazo fa na kata Tokyo. Vraiment félicitations, so bozo landanga na Tokyo, bozo landanga na Japon. Félicitations na bo o bo sala ki po ete ndeko wana dongolo misu wana, puisque na moya lelo tokomi na système ya o moni ndoki belela. Donc tant au monique mutwana za muyibi belelaye soko belela Kinshasa te ndeko numéro na biso ezo défilé awana se ya écran na biso benga biso to betele miso pesa biso ma détail nyonso kombo na ye fonction na ye et sika nini ya za osala et puis eloko nini na salaka ya mabe pona bana mboka biso to belelaye Kinshasa ekoyoka biso to belela miyibi wana ti Kinshasa eko répondre. Donc bandeko balandi na mwa lelo ndeko wana lokwa boyai kozonga, alors autorité ya Kinshasa et pesi ndingisa na ba autorité ya Japon balobino mutu wana azali susu na fonction te, il faut a libérer loko et puis bisoto récupérer yango puisque il faut toti na ambassadeur mususu. Alors ce qui fait que ndeko wana a résisté ba tindela ba kamba fourgon ya ba Il y a police japonaise na ndenga mukete. Police pour babimisa il fallait ba picoler ya ko picola. Bandeko balandi ti na niveau wana. Botala ndenge nini
totinda ba escro na kata diplomatie na ba poto botala lo lenge nini ba diplomate oyo bazana poto bazali ko fingisa kombo ya Congo yangwana na singi na ministre affaires étrangères ase le biso audit ya ba ambassade nyonso ba yeba musala nini bazo sala qui fait quoi na kata ambassade soki ba yoki ke mabeza la ki ezala ki ezana kata ambassade songolo maman tumba il faut agir vite biso awa na diaspora pas si eza ya kosala na te na kata ambassade alors ndeko wana ba picolier na kati ya ambassade déjà za mutu mwasi c'est un guerrier donc azana sa bunda na mwana employé moko ya 21 ans ba betana na kata balabala ridicule pour na un ambassadeur ba betana makofi na ndenga osala na te pourquoi puisque tamba sombi immeuble wana il fallait qu'il y ait abimisa bato na ndenge na ye abimisa bato na force pour ba libérer immeuble et puis mutu asomba ki yango a okipango mais o baboya ki abunda na bango ye moko benga mbila te ye moko makofi na kata balabala et donc makambo wana amemi wana Kinshasa tant azo Kinshasa au final il azaki obligé azo na Kinshasa puisque azalaki déjà naba problème depuis le 7 décembre babando komele ba lettre wana donc azo répondre te ndesikoyo tango azongi na Kinshasa aki ko répondre pour la première fois à côté na cabinet ya mukonzi maman Tumanzenza na affaires étrangères pour aya ko s'expliquer alors Bitumba e bandina directeur ya cabinet Bitumba na ebisio ke batuba imaginez-vous un ambassadeur représentant ya diplomatie ya Congo na kati ya mikili na Congo ba ebiki az ambassadeur ou ebiki ba bunda na kati ya ambassade nande kwana na ndenge ya liboma ba bunda na ndenge ya liboma alors immeuble to ebite ateka kaona na mbongo combien immeuble wana selon expert ba estimant on a 10 millions de dollars américains mais ye ateka kiango na combien immeuble wana ezali immeuble na yete immeuble wana ezali immeuble ya Kabila te immeuble wana ezali immeuble ya mama Mwasa Kabila te Olive Lembe et immeuble wana ezali ya tata na Kabila te immeuble wana ezali ya koko ya Kabila te mais immeuble wana ezali ya bana Congo mais atekela kiango nini Bitumba e bandi Bitumba na ndenge ya liboma ba betana ba msuba zoki ba kite tamboli ba mese panzani bordinateur e volé à l'éclat donc on a ndenge ya mkete na kata ambassade donc makambo na zolo ba bandeko balandi e uti koleka na kati ya affaires étrangères na Kinshasa alors tomba yo kinde mwana il fallait que le roi casier judiciaire zaka pembeni wana ba bengi police aye ale omukamata donc système ya fachi mikolo ezalika mukwata ba kwati wana ba leki na nzela ale fanda wana expliquer celui kam nemi ono na yake awa soki ndeni nini abite papa oye awa na kata mboko tango bimaki mboka ezaki kotambola ndenge zokanisa wana puisque otika Kabila zaki président otika ki Tshibala premier ministre otika ki ba o na affaires étrangères soki erwana Cheu Kitundu otika ba oyo baba mende na télévision mais makambo échange papa toza siko na fachi toza na fachi béton état de droit ekokanga mututu awa ya plus mwana prince ya plus mwana roi mututu musululu moya bolanda mibeko mais oya tamboli libanda mibeko mukwata donc ndenge za na sikoyo ndeko azali na kata garde à vue wana donc azo a ko s'expliquer likambo nini etindaki déjà ateka immeuble ya l'état na kata mboka Tokyo soka s'expliquer et ba landeli siko pona coup et blessure oyo et salamaki na kati ya cabinet ya mama Tumba Nzenza. Boyoka ndenge nini toza ridicule. Boyoka ndenge nini bandeko balandi ndenge nini tokoki kokoma ti ba niveau ya ndenge wana. Donc na kati ya batu oyo Kabila tikeli fachi mutamalonga zate.
soit bato biloba loba, soit ba miyibi, soit ba bandi ba koulou na cravate, soit batouana bazali na niveau ya ko occupé ba poste de responsabilité ou ba confié ki bangote. Ya wana to senga ba konzamboka. Ya wana to senga vraiment le 24 le quoi nini année oyeza année d'action. Le 24 janvier, papa Fachi na kanisi sikoyo oza toujours na bic rouge no oza na mesa. So osa la remaniemente, batouana batikala na les oubliettes. O nyoso na ebi ke maman Tumazenza azo travaye na moulili, azo travaye na sese, azo sala bodit na e. Me toyo kake batou nyoso wana, oyo bazali site na kata ba magui, na kata ba corruption, na kata otambo la mabe na Congo, papa, to sengi bino foma bolongo le la biso bango. Fati oza mwana poto. Fati oyebi ambassade ya Belgique très bien. Fati oyebi ambassade ya France très bien. Fati oyeba ki ambassade ya New York très bien. Oyebi ambassade ya Tokyo très bien. Oyebi ambassade bambassade nyoso oyebi ango très bien. Puisque ozala ki moko ya chargé ya affaires extérieures ya UDPS. Donc ozala ki ministre ya affaires étrangères mais na kati ya parti non UDPS. Na mwa lelo eloko oyeko leko likolo mutu ezate. Oyebi nyoso eleka na kati ya ambassade. Nyoso ti okoma na niveau ou détecter que batouana ba teki ambassade, c'est plus que le camouane bandit les lotés. Donc, et bandit tant ou yozala qui déjà nan ou li banda ma solo. Mais au tchaki, dossier wana pembeni, ou lobi tant ou nzamba ou pisan bokonzi, non s'occupe la dossier. Puisque dossier wana, ou ba teki ndakouana. Et nous nous avons l'exception qui kabila moutatindi, ba teka ninoua ndakouana te. Et kou ouza la paye moutatindi ke non, voilà le quoi ba longolio, ba koumou menace yo, teka bilo kouana, zongano Kinshasa. Et puis voilà. Mais au final, les lois sont en carte à Kinshasa. Bandeko, bino batou zo sa na carte à faire étrangère. Batou oyo bazo bengi sa bazo zong à Kinshasa. Naibi ke nyo so bazara repli na carte à na faire étrangère pour basa la msala. Le quoi, je sais pas, diplomate de réserve, le quoi, je sais pas comment on les appelle là-bas. Mais batou wana bandeko balandi. Boke bana bango bazo atoma maboko mine maboko milayi bazali bato misu mine bazali badongolo misu bazali bandoki ya Congo bango nde bazo sala ke Congo ekende liboso te bango nde basakana na diplomatie ya Congo awa. Donc voilà tout ce que j'avais à partager avec vous aujourd'hui. Merci beaucoup et à très bientôt sur Eurotech Télévision. Alors na profiter avant na clôturer pour nous savoir que Léonard Kassanda, Kassanda Béton, Fachi Béton, a un événement nene na Katia Inter na Kinshasa ce samedi 11. Alors bandeko balandi to kotela bino ba image pour boyeba kokende koyoka o mwana mboka akolobela bino jour ya inauguration ya Fachi Béton na Katia Congo. Donc bakozela bino ebele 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 boya ebele Léonard Kassanda wetu akozala wana bazakari baba baswe bazakle bakozala wana. Et merci beaucoup, merci de partager cette vidéo, merci d'être nombreux pour la prochaine vidéo qui aura lieu demain et à très bientôt. Bye bye, merci.